Nanu namona concert ya bongo te. Bangala basepelaki, Bakongo basepeli, Baluba basepelaki. Donc Fally asali spectacle mono esalama te, artiste moko asala yango te. Concert ya plein bongo, ata osumba na toilette okanisa Fally, mpo mutu meme abudo na miso ya bato, ntango azalaka ye moko ayebi ke motu aleki nenga. Tala ndenge bayibi biso makolo. Ah, baartiste congolais babite mabe, bayibi biso makolo. Biso prépare spectacle na biso bien, eh, le 10 août, le 11 août, système à 48 heures na salle de martyr. Eh, eh, eh. Ga papa wana oyo alandaka Fally ayibi biso makolo. Oyo alandaka Fally, ye mpe atie date na ye avant. Donc ah non, eza pasi, eh. Mingimingi na concert oyo tolobela nao mpe oyo ebeta, oyo ebetamaki lobi, ezalaki na place ya 16 000 place, mais tomoni Fally akabolaki yango ndenge atie barideau, bato balobeli wana ezaki motema mabe. Ya 8000 place. Non, non, ezaki motema mabe. Fally asali plein à craquer, sold out et puis guichet fermé, parce que sold out na français eza guichet fermé. Mais na ngonga lelo na Kinshasa lelo, Fally nde makambo. Fally a tout fait pour aider son prochain. Fally azo aider baninga na ye. Oh, mais bato bandimi yango te. Ah non, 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 Fally alelisi bato. Wapi wana? Donc bafanatike ya Wemba basepelaki, epuis bafanatike ya Kin Kester bazongi na temps mabele elise yeyeyeyeyeye yeyeyeyeyeye yeye. Eh, ah, concert à Lyon, nayebisi yo, nano esalama te. Fally esalaki guichet fermé. Non, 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 wana eza makiona, lokuta na banguna oyo balingaka Fally Ipupa te. Non, non, Fally abeti concert na ye kitoko, bavrai bébé, babogar, bato ya mbongo. Ye mo Fally ayembi ya danger. Ah non, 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 Fally aza international. Montana asali vocal na ye. Mais babi abenge bamusicien na ye, malgré abengisa ye bamusicien ya kala oyo aza na bango, bamusicien ya kala baye, mais c'est comme si esala ye ka plein te. Ye aza na mabulu, bino bokanisa te ke abengisi bango mpo na plein te. Ye aza mutu malamu, parce que bacongolais bakritikaka Sampayo ke wana sila, bakritikaka Bendo wana sila, bakritikaka Montana, ocomprendre, bakritika mpe vi na biso Joka. Yango moni ya bino bato ngai na kotravaille na bango, bango wana oyebi ke baspectacle ya bongo fo kaka Papa Wemba, eh, to mwa Kester na mwa moke papa na biso Tabulei ndako olongola yango. Spectacle ya kano ya pose ya ndanga, Fally akitinga mai ya misu. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Bonjour, bonsoir baabonnés ya biso nyonso, tuka nde nalobaka, nalela bino ya trop. To ba nyonso bolandaka biso, bambote na bino bisika bozali. Madisance alela bino ya trop. Bino mpe bato bosabona te, bobi bosabone na kati ya chaîne oyo, bomona makambo ya bien na Congo température. Bosabone, botonda ebele bacommentaire na bino, toa na posa nango. Merci na ye moko na mama Rosette Fleur d'amour, bagros bisous na ye. Merci na Junior Seke le Grand Paris, bambote ebele su bobi na la patronne na Laura Luwele, bobi bana Barumbu, Barumbu ekoya te, Barumbu Chikwenta. Donc nalela bino ya trop, bato nyonso bosoutenaka ngai, la popete alela bino ya trop. Bambote ebele na kopesa susu bobi na Jonathan Luwele. Oui, baabonné ka nde nayebisaka bino, soki mwa teke eza na oya, topanza yango na bino. Lelo toza mwa na analyse moko tosala na Miss Kubali, toza na ye déjà na koprésente invité na ngai. Bonjour. Bonjour. Toujours aigle. Boni santé? Santé kitoko. Boni mouvement? Eh, mouvement kitoko, mouvement kitoko makasi. Eh oui, tosola moke par rapport baactualité yango kaka, bamakambo yango ndenge ezokendele. Boni concert à Lyon? Concert à Lyon, tomoni mpe Fally abetaki, mais Concert à Lyon, oyebi ke baspectacle ya bongo fo kaka Papa Wemba, eh, to mwa Kester na mwa moke papa na biso Tabulei ndako olongola yango. Spectacle ya kano ya pose ya ndanga, Fally akitinga mai ya misu. Oh, mais bato bandimi yango te. Ah non, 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 Fally alelisi bato. Wapi wana? Donc bafanatike ya Wemba basepelaki, epuis bafanatike ya Kin Kester bazongi na temps. Mabele elise ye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 . Ah, concert à Lyon, nayebisi yo, nano esalama te. Mais bato baboyi yango, bato babi yango ye nini yango, azongi akesu kota babokecu. O Fally aza mwa mbali moko boye, azo aide baninga na ye, ocomprendre, azo façonner baninga na ye. Puis Fally azali lokola neti donc le père des orphelins. Te, babi bato azofaçonne bato oyo kaka bafingaka bato, atindaka bafingela. Na afingaki ye ete pati na Tsopo, afinga ye mutu, Kovo Star afingi mutu, Ale Swag afingi mutu. Mais babi Jael aofinga. Oh, wana poto kuna ti, wana poto kuna, botika. Non, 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 bato so bolingaka no Fally te, bana kwe na yo. Me na ngonga lelo na Kinshasa lelo, Fally nde makambo. Fally a tout fait pour aider son prochain. Fally azo aider baninga na ye, azosunga baninga ne baartiste. Mais babi ye so asungi mutu, mutu wana fo afinga na, on dirait ye. Oh, mama, tika biloko wana. Tala concert à Lyon, plein à craquer, bavrai bébé, babogar, bato ya mbongo. Mais babi kuna bato bayaki te, mais babi oh, wana eza bato mitema mabe, bazopola, baondima te. Nzambe, bazopola, baondima te. Oyebi concert ya Fally ya Lyon, bato basentiment eleki mingi, elelisi bato. Boye mpe pourquoi pas te abandai abandai na nzembo na biso ya baafrique, parce que baobi Ferre kuna abandai na nzembo ya baafricain, yango omonike biso esepelisi biso. Ah, botika. Mutu na mutu ana ndenge apreparaki spectacle na ye, mutu na mutu ana ndenge apreparaki spectacle na ye. Fally aprépare spectacle na ye bongo. Mais baobi ezali oyo moko te présentaki mboka na biso Congo na kati ya concert. Oh, ntango ayembi nzembo awemba mauso mauso mauso, tokanisi Kester Emeneya, respect na mowei. Toyei kozonga lisusu Papa Wemba, wana eza rumba te. Toke lisusu na Kin Kester Emeneya, lisusu nani nani, vie na ngai Sampayo. Toyei kozonga sikoyo mpena yeyeyeyeye. Non, non, namona concert ya bongo te. Bangala basepelaki, Bakongo basepeli, Baluba basepelaki. Donc Fally asali spectacle mono esalama te, artiste moko asala yango te, concert ya plein bongo. Vie na nga Montana ayembi kitoko, et puis papa na nga Joka afaçonne Fally na ndenge na ye. Mais mingimingi na concert oyo tolobela nao mpe oyo ebeta, oyo ebetamaki lobi, ezalaki na place ya 16 000 place, mais tomoni Fally akabolaki yango ndenge atie barideau, bato. Wana ezaki motema mabe. Ya 8 000 place. Non, non, ezaki motema mabe. Fally asali plein à craquer, sold out et puis guichet fermé, parce que sold out na français eza guichet fermé. Fally asalaki guichet fermé. Non, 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 wana eza makio na lokuta na banguna oyo balingaka Fally Ipupa te. Non, non, Fally abeti concert na ye kitoko, bavrai bébé, babogar, bato ya mbongo. Ye mo Fally ayembi ya danger. Ah non, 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 Fally aza international. Montana asali vocal na ye. Mais babi abenge bamusicien na ye, malgré abengisa ye bamusicien ya kala oyo aza na bango, bamusicien ya kala baye, mais c'est comme si esala ye ka plein. Te, ye aza na mabulu. Bino bokanisa te ke abengisi bango mpo na plein te. Ye aza mutu malamu, parce que bacongolais bakritikaka Sampayo ke wana sila, bakritikaka Bendo wana sila, bakritikaka Montana, ocomprendre, bakritika mpe vi na biso Joka. Yango moni ya bino bato ngai na kotravaille na bango, bango wana abengisi bango, apesi bango ba 5 ans, bazala mpe lokola fier nde baninga bazalaka 2 mois na Paris, 1 mois awa. Azongisi bango na actualité. Telema, bacongolais baza mitema mabe. Babi mpe ti apesi bango ba 5 ans na pour ke balobene, babi ye mpe akomia kofinga bato, bato bazwa Bavisa te. Asungi vieux ne Wazekwa. Vieux Wazekwa ake ye moko baboyi ye. Mais aye pa Fally, Fally asungi ye apesi ye mwa 10. 5 5 10. Asungi mpo so ye te. Mais elingi ozala non, elingi ozala mawa trop. Ocomprendre? Fally asungi asungi susu René. Abengisi orchestre René kende mikili ekende obeta. Bazongi lisusu invité mpe na spectacle. Boloba na bino o Fally auta na Kibinda Nkoi. Mais Kibinda Nkoi eza nini? Eza nani? Flocons. Et bonsoir bini flocon. Où est le problème? Oh! Maman eh, ba pola ba ndima te. Fally akoka te. Nabi Fally akoka te. Est-ce que oh Fally asali? Artiste nini asali yango? Atombola mosapi to ndima ye. Misi alingaka ye akende na poto ayaka aller retour mais moninga na ye aokemba. Eh, mais sikoyo atali babi non asali baninga ne fave boke poto totala sikoyo bango so baoloba nini et puis bato bakendaki baozonga bango nyonso mpo na spectacle ya le 10 août na le 11 août double stade de martyr système ya 48 heures bakoya concert wana. Mais tomoni ndenge Fally amemi Joka, babi mpo ani so moto apusani kaka pembeni na Fally fo badofinga lelo, tomoni Joka akomofinga bato. Oh! Akritike na papa. Non non, Joka omoni congolais, congolais aza motema mabe. Est ce que Joka aza mwana jibe? To Joka jibe abota ye? Non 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 non, bolobaka non bien. Wana papa camarade na nga Lisette Kabengele ana Paris. Nakolinga mta gafele Joka te. Ocomprendre? Joka aza mwana matonge, esprit ya makasi alenda ayuma te. Ocomprendre? Joka mwana jibe te. Joka aza journaliste comme si akobeta ba musicien nyonso. Ndeni bo bokanga ye. Bokanga ye, bokanga Joka. Bokanga ye. Oh non non. Non, yo mona contrat nini oh Joka signa. Omoni omona mokili eh. Avant bano makambu, faut ba langue na ata 7 ou 8 fois. Joka aza journaliste. A travailler na JB eleki. So akomi na petit na ye Fally, où est le mal? Non, parce que azobo azoba ye alobi ke ba ba concert au Fally abeta au JB mima ya beta beta ba concert ndam ndam. Mais ba concert wana oyo ya Fally ya niveau moko te. Ba série wana musique ezalaki na ba game. Ba série wana hein, ba série wana ba dimension oyo tokomi lelo ezali ya bongo te. Bakobenga ba peso ya musu mwa 1000 mwa 500 ya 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 accompagner nga. Mais Fally oyo ka musu mwa 20000 mwa 30000. Ape obesu 5 ans. Siko mutu petit na sali ba bolamu ebele bongo. Pani akumisa ye te. Eh kokumisa eza mabe te mais ko chrétien nda chrétien moi papa chrétien mutu. Non non, ya chrétien mutu te. Ye akumisi petit frère ne Fally Ipupa na bolamu oyo asaleli ye. Parce que na mokili kozala ingrat eza mabe. Soki mutu atiki ba journaliste nyonso ebele ya Congo ba travaillaka. Mais atali ke musala ya papa Joka soki a présenter nga na spectacle na nga dimension mosusu nde abengi Joka a sollicité ye vie na ye mpe kuti ye mpe ke aza na contrat mutu moko te, aza libre andimi ko travailler na petit na ye Fally Ipupa. Ekomi problème basimbi kofinga Joka ba congolais, ba artiste congolais oyo eza miziki ekomi mpe mabe, ekomi mpe mabe. Soki omoni moto na oyo olingi asolisa oyo te, soki omoni moto atambolaka na oyo azala na oyo te, siko finalement non non, rancune ya na vie conseil na apesa yo rancune ya moninga okotaka te, bato babandaki oyebi te. Kozaka mosendi te ke moto afo, mais c'est ça parce que JB Mpiana makambo nde eleka ya kala. Et puis ba spectacle oyo Fally azobeta, Joka asali mosala na ye kitoko, asali mosala na ye kitoko Joka. Soki aye mpena mpona apesa ye ata ba trophée, parce que bakosi bakosi modèle oyo papa na nga Joka akumisi Fally bongo, akumisi kutu te, asali mosala na ye bongo. Elmara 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 Biyosho, Fally très fort, oleki bango elombe mobali. Fally ozanga suka likolo mai na se mai, ozanga kokeka te. Fally danger, Fally boga, oza na succès. Oh non, asali na ndenge na ye epesi liboma ekomi yo Joka wana. Oh, congolais toboyi biloko wana. Biso baafricain tomonaka poto grave. So moto amemi yo, akumbi yo mikili, et puis likolo nango na contrat. Joka abi apesi nga passeport na nga 5 ans, 30 000 sur l'enveloppe. Non, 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 yo kondimise bongo te. Joka akola mpe na famille ya pasi te. So alingi mpe akende poto, basenga na alingi akende. Joka azali na maître esprit judoka. Joka aza mpe moto ya nzala te. Basei wana bato yaki eloko te, alingi akende yango mpe. Non, non, boti, non, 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 botika Joka kimia. Aponi na ye atravaille na petit frère ne Fali. Botika bango basala mosala na bango kitoko. Mponi congolais abetelaka moninga na maboko te? Congolais azalaka ndenge nini? Soki obongi, eyakisi. Soki ozangi, makolo kilo, oza bozwi te. Sikoyo tozala ndenge nini kasi? Oh non, non, congolais aza motema mabe, alingaka réussite ya baninga te. Na Congo awa, artiste oyo akokani na Fali aza te. Et puis première Fali, non, non, première Fali, deuxième aza te, troisième aza te, quatrième aza ntina, 10e nde tokomokonte. Bango nyonso baotema ata pembeni te, baotelema te. Fali ana crédible oyo chaque production na ye amemaka bato ya sika ke na bango. Mais baobi ndenge okenda kofinia baninga air mo bozwa bavisa. Non, bango baza crédible lokola ye te. Makambo wana eza masolo ya crédible. Crédible oyo Fali aza nango, bango baza nango te. Olie ya kofinga, mais poali bango bazwa visa te, faut tuna te. Non, non, mindele basalaka makambo wana te. Non, non, tala, baza banzembu te, bayembaka nao bien te, basalaka succès te. Ocomprendre? Bakɔta studio, babandela banzembo po formule 7 ekanga. Formule 7 baafsana. Oh mama na ngai, bongo Mandala ayembango na nini? Bongo bibi bibi ebi so atie bibi na minute oyo, banzembo to elali. Bazwi mpena bibi, atie bibi awa, banzembo to elali. Sikoyo moto yango ayemba rumba ndenge nini? Fali aza artiste international. Oye na rumba, abeti yo. Nalobi nayokana de la Renta, de la Renta eza wana. Bimiselanga nzembo nini oyo oyo ekoki na de la Renta? Bakoti bastudio, basali banzembo, eyokana te, ebeta te. Mais bibi de la Renta akangi, Afsana ekanga. Bon, ida nazwi na 207 wana, azwaki yango. Fali aza artiste tout neuf, aza artiste tout neuf. Ye moko asalaka banzembo na ye. Babi 207 ana, c'est comme si efingisi ye. Bakomo ba azonga ndenge akimboka loko. Ye mama ye, ah ah, non, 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 nayebisi yo, spectacle ya Fali oyo, non, namona te, nani namona te. Loba kaka ozala contre ye, ndoko boya ye, mais ata osumba na toilette, okanisa Fali ke non, non, mwa mobali. Ata osumba na toilette, okanisa Fali. Mpo mutu meme abudo na miso ya bato, ntango azalaka ye moko ayebi ke motu aleki ndenga. Tala ndenge bayibi biso makolo. Ah, baartiste congolais bamite mabe, bayibi biso makolo. Biso préparé spectacle na biso bien, eh? Le 10 août, le 11 août, système à 48 heures na salle de martyr. Eh, eh, eh. Ga papa wana oyo alandaka Fali ayibi biso makolo. Oyo alandaka Fali, ye mpe atie date na ye avant. Donc ah non, eza pasi, eh? Donc ye asalaka ya ye te, ye acréaka te. Kaso moninga acréé, ye alandi. Aza kaka malanda ngombe, ayeba aza kaka malanda ngombe. Biso topréparaki avant, même abeti liboso, mais biso topréparaki avant. Mais fallait mpe asala yango ata na martyr, fasala yango mpo biso sa tata Raphaël tobeta yango une semaine, tobeta yango une semaine. Fallait atya mpe na stade de martyr. Donc elakisi ke niveau, non, elakisi ke niveau ya nde moko te. Non, yo mutu oyebi koyemba, mais bato nyonso bayebi Fally aza. Oyebi concert ebetama liboso kota koyemba. Nalobi e yoka nanu, moto oyo okumisaka ye ayembi album na ye eyokanaka. Totyaka bibi awa, tokende mosika te mpo afsane ya liwa. I love you. Fally, Fally akobomanga mabe. Fally azobomanga mabe makasi, blaki te, koya te mpo tino bino olemba te, akobomanga mabe. Sotoke ba afsana make mosusu, mobali ni oyo ayemba mwasi ne bongo Nana Kejob bafana. Bato baosilika, baobi mwasi, baobi mwasi nani Melina abatamaka ntina matanga na bango, abombamaka, baobi mwasi afali alingi komibimisa trop na bavideo. Non, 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 wana eza nde mobali. Non, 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 love na love eza ndenge etambolaka. Omoi Nana Kejob amwasi apampamba te, afi ya catalogue. Mais baobi alingi komibimisa. Non, Nana Kejob aza fi ya catalogue. Donc Fally alinga ye bongo, donc Fally alinga ye bongo, batambolaka bongo, ocomprendre? Mosusu balingaka mwasi na ye ata bamamelo epe na jo, mosusu alingaka mwasi na ye ata mini jupe epe na jo, mosusu alingaka mpe mwasi na ye abatama na ndako. Mais Fally astar apampamba te, Fally astar apampamba te. Nga namona star moko boye atemi likolo ya nani, ya étage na ye, bato ata mise wana kaka baleki na bango. Mais Fally abima likolo ya balcon na ye, atelemi kaka likolo, bavoiture epanzana, baside esalama. Eza résidence na ye, nakobeta te. Nayebi so bavoiture epanza, baside esalama, bambie babi yo oza star monene, yo komonanaka te, yo okufisa bato te, yo komonanaka te, fo batama. Fally abatamaka, tala kaka omona Fally même banzela banini te, omona ete abatama, abatamaka mpo akosala mabe esalama, baside esalama. Donc blaki te. Ya niveau afali te, ye aza artiste mwa, asala musique na ye, mais akomi lokola afali te. Na Fally ezosimba te, te, na Fally ezosimba te, esimba te, parce que Fally akei, ake mosika makasi. Omoni, okozala na mutu moko boye, obula ye adversaire na yo, mais mutu wana ye abulaka ye adversaire na yo te. Mutu wana abulaka makambo mosusu, eza mutu mosusu aza fan na yo. Akolandela ye na ndenge nini? Babima ndenge, non, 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 babima ndenge moko te. Ye nde alanda ye mpo ye aya place ya travailla. Botika, botika no Fally, ndeko nanga, botika. Azala na kanda mpo na maison mère, ntango ayaka kosala test, bazwaka ye. Oyo mapampampa na motuna ezalaka te. Fally akalkulaka mabe te, Fally akalkulaka bien. Ye alongwa beta moso, moto abongi makasi comme na mbongo ebele, makambo esimbisimbi, akende boye esimbi, makambo to etosa mabe ezalaka su te. Oseki mingi, olali, omeli jus, ofandi, bonne vie. Omoni kipauvreté mpe baproblème ebele na mutu, comme ça mutu akanda. Mais baartiste nyonso oyo babeti album na bango na l'année 2024, oyoki wapi? Tokende na ndenge normal, ndeko na nga. Ezala te ke non, yaya, déjà te. Album soki ebimi, ezalaka déjà te. Ntango olobi deya déjà, donc maka plein déjà, omete yo monango déjà. Mais Fally soki ebimi ba 100 millions de vues, oyo eza ngonga Fally. Botika aigle, aigle, warrior, warrior. Fally oleki bango. Événement eza moko le 10 août, le 11 août, système à 48 heures, système à double stade des Martyrs. Soit disant yo olandaka Fally, mpo Fally jamais alanda yo, yo olandaka Fally. Mais conseil ngai na opesa yo, baplace nyonso oyo Fally abetaka, yo mpe beta yango, mpo yo ntango yo ozolanda mutu asombi elamba oyo, yo mpo osombi, ake na boye, yo mpo okei. Ngai nayebi biso eloko moko mpo tondima yo, oyo ngai nabeti na toboyi, tobi beta na New Arena, New Arena. Non, wana eza se toloba ntango olanda mutu, tokende bien te. Ntango olanda mutu, ye bango ya pamba te, apaye, apaye rente. range, yo bosombi range. Asali boye, yo bosali yango. Tant que yo obeti na basale oyo Fally abeti te, oza loko. Fally aza international. Merci. Tant que yo osungi bato oyo Fally asungi te, mpo ntango olanda moto, landa ye mobimba. Fally aopesa ba 80 de visa ofele sans ngulu, sans ngulu. Tokende na ndenge no bakombo na kolemba te, bakombo na kolemba, monoko elembanga. Mai napesa kaka mwa 10. Sampayo Vieteka Joka Kabengele, mon père que j'aime beaucoup. Tokei Sampayo, Bendoson, tozonga Patina Chopo, Alain Swag, mon petit frère. Tokei Kovo Star, Jaël, nani, Grâce Midi, moi 10. Osuna bi na bana kose kose na kota sans ekoma. Yango nayebisi yo, ntango ozola na nabosani journaliste moko boye, leki ya garçon moko boye, ye mpe journaliste, mais nabonaka otanga nkombo na ye. Ye mpe azwaki. Ye mpe azwaki. Bajournaliste ebele, bamisi ebele, landa bien, bamisi ebele. Opesi ye mwa 3000, opesi ye mwa 4000, amemi yo, ayebisi yo bombanga, kobeta te. Mais Fally apesi bandeko na nga visa. Bandeko na nga babi: "Ah, toa mibali, ye apesi biso visa, biso mpe tobundaka marke na biso, toluka nini, mbongo ya billet." Batala kaka na telefone boye, babillet ye. Oh. Nga aza mposa ya mona. Donc moto abeli liboma mpo aluka billet, moto asungi yo na visa, asungi yo na billet. Solisanga moto abongo, même olingaka ye te, okondima ye te. Donc nayebi nini nakoloba te. Te, nayebi te, ndeko na te, nayebi te. Ah oui, merci, merci. Okomi biso deya koshite, nayebi te liloba eza nini. Liloba na ngai ya suka ezali: monde entier, événement eza moko. Monde entier na août, événement eza moko, le 10 août, le 11 août, système à 48 heures, double stade de martyr. Donc Aigle akoyela bino ba basingle d'or, badisque d'or, baspectacle ya danger, bango nyonso kitoko kitoko. Napesi mbote na ngai Abeda Chou, napesi mbote na ngai epai ya Eric Furi, napesi mbote na ngai epai ya Mateo Di Brose, Flavien Kaniki, classe nde makambo. Napesi mbote na ngai lisusu epai ya vie na ngai, pire vie propre, Brice Pangi, que j'aime beaucoup. Napesi Matelo et puis napesi lisusu Mateo Di Brose, parce que babos bakeseni. Tozongi lisusu nsima ekiri biberon. Donc mon numéro, c'est 081 24 82 463. Napesi mbote na ngai epai ya bana Matonge tout, et puis napesi mbote na bawario nyonso, Sule Kauka, Edomo Patasi, Besenga nde Balondo, maître ya spe ya bogar ya patron. Napesi mbote na ngai epai ya Nana Boduga, la femme légitime. Nabosani te Nana Kejob Bafana, mwasi ya Kano, na star na biso oyo toboti sika, tobimisa ye, mwana na biso Marco 6. Donc ye nde mutu akobanda korépéter na Adidas Arena. Oh. Marco 6, topesi Adidas Arena. Donc Aigle, Aigle, Warrior, Warrior, Fally oleki bango. Di merci, baabonné na biso, na lelami na troka nde nayesa bino botonda na bosabone. Napesi ba merci ebele baobi na ye moko mama Rosette Fleur d'Amour, ba merci ebele baobi na Hervé Bosita Pen, caméraman oyo afilme na film ya Jésus akufa te, ti lelo aza kaka. Ba merci na bino, tokutani à la prochaine. Monatie botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu.